Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi libota na Nzambe, bandeko na biso nyonso, libota na kati na Nkolo. Lelo tozali lisusu na na ba information ya bokonzi na Nzambe mpona kopesa bandeko na biso nyonso oyo bazali kolanda biso na nzela na sango malamu oyo ya bokonzi ya Nzambe Tata. Liboso topesa sango malamu, tokobondela mpona kopesa Nzambe merci. Nkolo Yawe Nzambe, topesi yo merci mpo te ozali malamu. Tika ete nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule. Nazali kotika ntango oyo ezali ngai mokonzi kosakola sango malamu oyo, kosolola sango malamu elongo na bandeko na ngai. Tika ete ntango oyo Nzambe Tata ezala mpo na yo Nzambe, mpe ezala mpo na lokumu na yo. Nyonso ezala mpo na nyonso ezala mpo na bolingo na yo Nzambe Tata na bule. Bandeko na ngai nyonso oyo bakolanda sango malamu oyo, tika ete bazwa mokama na mokama na nkombo na Nkolo Yesu Masiya oyo azali mosungi malamu, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Shalom peuple de Dieu. Lelo tokofungola ba Biblia na biso, tokobanda yango, tokofungola ba Biblia na biso, tokofungola yango na mokanda na Matthieu, tofungoli na Matthieu 7, tobandi yango na verset 7 tozokita malembe malembe kino tokosukisa na 11. Totangi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Sujet na biso ezali ete kosenga, koluka mpe kobeta porte. Oyo nde yango ezali sujet na biso ya, ma, ya masolo oyo tozali kosolola na bino bandeko. Totangi na nkombo na Yesu Masiya. Bosengaka mpe bokozwa, bo, bosenga mpe bo, bosenga mpe bokozwa, boluka mpe bokomona, bobeta porte bongo bakofungolela bino. Pamba te moto nyonso oyo asengaka azwaka, moto nyonso oyo alukaka amonaka. Mpe mutu nyonso oyo abetaka porte bafungolelaka ye. Nani na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki asengi ye, soki asengi ye bilei? Nani akoki kopesa ye nyoka soki asengi ye mbisi? Soki bino bato ya mabe boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, Tembe te Tata na bino ya likolo akopesa biloko bi, biloko eleki malamu soki bosengi ye. Alleluia, peuple de Dieu. Lelo tokolobela concernant kosenga, koluka pe kosenga, koluka pe kobeta porte. Tokolobela biloko misato oyo. Lelo tokotalisa libota na Nzambe concernant ndenge e, e, ekoki na biso kosengaka epai na Nzambe. Nzambe pena tata na biso ye atindaki biso ete tosengaka tosengaka ye tosengaka ye na ba, na ba besoin na biso nyonso oyo toza na yango na ba besoin na biso nyonso oyo biso to oyo biso to, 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 euh, oyo biso toza na yango posa tosenga e, epai na ye makambo nyonso oyo biso tozoluka tosenga yango epai na ye ye atindaki bongo me lelo awa na mokili na biso tozovanda bato mingi bana na nzambe mingi bayebi te lolenge nini bango bakoki kosengela epai na nzambe tata na bango bayebi te lolenge nini bango bakoki kosengela yango lelo oyo tokotalisa bana na nzambe tokotalisa peuple de dieu ndenge ekoki na biso kosenga kosenga epai na nzambe kosenga mapamboli epai na nzambe kosenga biloko ya motuya epai na nzambe biloko nyonso toza nango mposa ebongi na biso tosenga yango epai na nzambe mpo kosenga epai na bato eza mpe malamu ndeko okosenga mpe okosenga mpe mutu me kosenga epai na bato eza mpenza eza mpenza malamu malamu mingi mpena te mpo mutu ya mokili okoki kosenga ye okoki kosenga ye lelo lobi soki osengi ye susu ntango mosusu mpe akoki mpe kolemba yo akoki koloba ete ah si nalembi ye mpe si alekisi bisengasenga akoki mpe kopesa yo nkombo yo sans koyeba. Mais soki osengi Nzambe, Nzambe tata na biso oyo atonda bolingo, oyo atonda boboto, soki osengi ye, Nzambe jamais akoki kolemba yo, akolemba yo te. Soki osengi Nzambe lelo, osengi ye lobi, osengi ye lobi ekoya, Nzambe toujours akoyamba yo etanke mwana, etanke mwana ye akoyamba yo. Nzambe akolemba yo te. Mais moto ya mokili akoki kolemba yo. Moto ya mokili akoki kopesa yo kombo ke yo oza bisengasenga, yo mpe so olekisi mpo aza mutu. Yango awa tozotalisa bato ete ebongi na biso tosengaka epai na Nzambe, tosenga epai na Nzambe mpo Nzambe ye atindaki biso tosengaka ye. Yango awa, yango awa na mokanda na Matie balobi na biso ete bosengaka mpe bokozwa, boluka mpe bokomona, bobeta porte bongo bakofungolela bino. Pamba te mutu nyonso oyo asengaka azwaka, mutu nyonso oyo alukaka amonaka, mpe mutu nyonso oyo abetaka porte bafungolelaka ye. Awa balobi na biso na mokanda na Matie, balobi na biso nini? Awa Nkolo Yesu Masiya azoloba na mokanda na Matie, alobi ete bosengaka, bino bokozwaka, bolukaka, bino bokomonaka, bobetaka porte, bakofungolelaka bino. Mpo te mutu nyonso oyo akosenga akozwa, akozwa eloko oyo azosenga. Soki ozosenga eloko, eloko songolo, eloko wana ozosenga, soki ozosenga yango epai na Nzambe, sukasuka yango okozwa eloko oyo ozosenga. Ndeko na ngai, soki ozoluka, sukasuka okomona eloko oyo ozoluka. Mpe moto nyonso oyo abetaka porte, soki ozobeta porte, suka nango ti bakofungolela yo porte oyo ozobeta, bakofungolela yo mpo okota. Mpo moto oyo asengaka te azwaka mpe te, moto oyo alukaka te amonaka mpe te, moto oyo abetaka porte te bafungolelaka ye mpe te, bafungolelaka ye te. Ndeko na ngai, mpo okotelema na porte wana, yo otelemi na porte, ntango mosusu okei esika moko boye to esengeli na yo fo obeta porte, me yo olingi kobeta porte te, otelemi kaka wana. Bakolo ya ndako wana to bakolo ya esika na bakoyeba mpe te ke motu aza na porte, bakoyeba yango te. Esengeli na yo fo obeta porte. Na nzela na kobeta porte, bakoyoka ete moto azobeta porte, kende kofungola, bafungolili yo. Yango wana Nkolo alobaki ete bobetaka porte, bakofungolelaka bino, bakofungolelaka bino. Ndeko na ngai, soki oza kobeta porte, bakofungola. Toza na bandeko na biso ebele awa na se na moi, bayebi te ndenge nini bango bakoki kosengela, bayebi te ndenge nini bango bakoki kolukela, bayebi te ndenge nini bango bakoki kosala awa na se na moi. Yango liloba oyo ngai ndeko na bino, ngai nazo, ngai nalingi na aide bino ndenge ekoki na biso kosalaka epai na Nzambe, mpo tokoka kozwa mapamboli oyo Nzambe abongisela biso, mapamboli oyo Nzambe oyo apesa biso. Mpo Nzambe esa pambola eza mutu na mutu awa na se na moi. Longwa na kobotama na yo ndeko na ngai, Nzambe esa pambola yo. Ntango Nzambe alobaki, ntango Nzambe apambola, ntango Nzambe alobaki ete bopambolama, mutu nyonso na se na moi aza ya kopambolama. Me bato mosusu bayebi te ndenge nini bango bakoki kozwa mapamboli na bango epai na Nzambe, bayebi yango te. Yango awa na mokanda na Matie awa, ndenge Nkolo Yesu Masiya azoloba na biso ke bosengaka. Soki osengi Nzambe, osengi Nzambe, toloba ke par exemple osengi Nzambe, Nzambe, Nzambe pesa ngai mosala nasalaka mpona kokozwaka, nakoka kozwa mbongo. Ntango yo osengi Nzambe, Nzambe apesi mosala, ekoki na yo osala nini? Ekoki na yo fo telema, okende koluka mosala oyo osengi Nzambe. Mpo ntango mosusu Nzambe, Nzambe tata asa afungoli eza baporte oyo esengeli na yo, yo fo kota mpona kotunatuna baporte Nzambe asa afungoli deja. Soki yo otelemi te, soki otikali ya kovanda, mosala oyo osengi Nzambe okozwa yango ndenge nini? Yango ntango yo osengi Nzambe, ndeko na ngai, esengeli na yo fo telema, okende koluka mosala. Na nzela na koluka mosala wana nde yo komona loboko na Nzambe, wana nde yo kozwa mosala oyo osengaki Nzambe. Yango wana balobi na biso ete fo tosengaka. Wana yo ozosenga, ozoluka eloko yo osengi, wana yo ozoluka eloko yo osengi, eloko yo ozoluka okomona yango. Eloko yo ozoluka, moto oyo alukaka sukasuka amonaka eloko oyo azoluka. Eza mpe ndenge moko moto oyo asengaka sukasuka azwaka eloko oyo asengi. Moto oyo abetaka porte suka na yango ti bafungolelaka ye. Bandeko na ngai, Tomizimbisama te, tokosama te. Liloba na Nzambe ezali, ezali solo. Liloba na Nzambe eyaki e, e, awa na mokili mpo na kosalela biso bolamu. Me biso moko nde bana na Nzambe, biso moko nde libota na Nzambe, toyebi te bolamu ya Nzambe lolenge nini tokoki kozwila yango. Lolenge nini tokoki kozwila yango bolamu oyo Nzambe abongisela biso, bolamu oyo Nzambe abongiseli biso. Nzambe, Nzambe, mposa ya Nzambe ezali te lokola ke yo ozala na pasi, ke yo ozangaka, yo okelelaka. Omonaka kaka baninga, baninga kaka moto bazozwa, yo ozwaka te. Nzambe, mposa Nzambe ezali ete moto nyonso azala malamu. Moto nyonso awa na mokili azala malamu, moto nyonso akoka kozala na esengo. Mpo soki tozotala moi, ntango moi ebimaka na likolo, moi ebimaka, ebimaka kaka te kaka mpona mpona bato oyo babonga. Moi ezobima mpona bato nyonso, na bato oyo na, ba, na, na bazwi na bazangi, moi ezobima mpona bango. Nde baloba nde tolobaka loka ke na, na, na bato na, na bato oyo ya bomengo na babola, moi ebimaka mpona bango, moi ebimaka mpona moto nyonso. Nzambe aza mpona moto nyonso. Epai na Nzambe biso nyonso tozali egalite, toza na différence moko te epai na Nzambe. Mokili nde ntango mosusu bizaleli bizaleli ya mokili to ya bato ya mokili yango nde ezosala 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 biso tozala différence, ezosala biso tozala différent, ezotia biso na différence. Ntango mosusu yo ozokanisaka eloko oyo moninga aza nango, ntango mosusu yo ozokanisa lokola ke yo, yo, yo okoki kozala nango te, yo mpe okoki kozala nango. Soki ozosenga Nzambe, Nzambe akopesa yo yango, eloko oyo baninga baza nango, eloko oyo ozomona mpa baninga. Soki osengi Nzambe, Nzambe akopesa yango, akopesa yo yango. Mpo loboko na Nzambe ezali, loboko na Nzambe esembolami mpo na kopambola mpe mpo na kopesa moto nyonso oyo azali koluka Nzambe. Loboko na, loboko na ye e, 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 eza ya kosembolama. Matoi na Nzambe eza polele mpo na koyoka mabondeli na yo. Miso na Nzambe ezali ya kofungwama mpo na komona yo. Yango ndeko na ngai, tosengaka biso tokozwaka, tolukaka biso tokomonaka, tobetaka porte bakofungolelaka biso. Oyo ezali liloba na Nkolo. Oyo awa ezali Nkolo Yesu Masiya, ye azala, ye alobaki na mokanda na Matie, alobaki yango mpona, alobaki yango epai banani? Epai na biso, biso bana na Nzambe, biso libota na Nzambe, ndenge ekoki na biso kosengaka. Soki tozo continuer tokomona ete balobi na biso nini? Nani na na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki asengi ye bilei? Awa na balobi na biso ete Nkolo alobi ete nani na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki mwana na ye asengi ye bilei? Na esika ete mwana na yo asengi yo ete papa pesa ngai lipa, otika lipa oyo mwana na yo asengi yo, ozwa libanga opesa ye. Nani akoki kosala yango awa na mokili? Nakanisi moto moko te akoki kosala eloko ya ndenge wana. Apres aba balobi na biso nini? Ete nani akoki kopesa ye nyoka soki asengi ye mbisi? Soki bino bato ya mabe boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, tembe te Tata na bino ya likolo akopesa bino biloko eleki malamu soki bosengi ye. Nani ako, awa balobi na biso ete na, awa balobi na biso ete nani akoki kopesa mwana na ye nyoka na esika ete mwana na ye asengi ye mbisi? Mwana, mwana na yo asengi yo mbisi, papa apesa nga mbisi, otika mbisi oyo mwana na yo asengi yo, ozwa nyoka opesa ye. Nani akoki kosala yango? Nani akoki kosala yango, bandeko na ngai? Moto moko te akoki kosala yango wana na se na moi. Mpe liloba na Nzambe elobi ete, Nkolo azoloba ete, soki kutu bino bato boza ya soki kutu bino bato boza, boza, boza bato ya, boza bato mabe, me ezala bongo te, bana na bino bopesaka bango biloko ya malamu. Soki bazosenga bino, bopesaka bango toujours biloko ya malamu, bopesaka bango biloko ya mabe te, bopesaka bango biloko ya malamu. Ebongo tata na, ebongo tata na bino oyo aza na likolo, ndenge balobi na biso awa ete tata na bino oyo aza na likolo akopesa bino biloko eleki malamu soki bosengi ye. Ebongo, ebongo tata na bino oyo aza na likolo, soki bosengi ye, tembe te ye akopesa bino biloko oyo eleki malamu soki bosengi ye. Tembe eza te. Soki osengi Nzambe, eloko nyonso oyo osenga Nzambe, Nzambe akopesa yo yango. Mpo Nzambe aza na mabe moko te. Mabe epai na Nzambe ezali te. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu, mokili na biso ye aza malamu, mabe mpa na ye ezali te. Yango ye alobi ete soki bosengi tata na bino oyo aza na likolo, soki bosengi ye tembe te, alobi ete tembe te akopesa bino biloko nyonso oyo, oyo ya, ya, ya malamu, biloko bileki malamu akopesa bino yango soki bosengi ye. Yango bandeko na ngai, oyo ezali, oyo ezali ezali exhortation na biso mpona kolendisa ko, ko, ko bana na Nzambe, mpona korapele bana na Nzambe, korapele peuple de Dieu ete tosengaka mpo toza na bandeko na biso mingi awa na mokili awa na mokili mokili na biso tovandaka eza mokili moko ya kozanga, mokili moko ya kokelela, eza mokili ya souffrance, mokili ya kolela. Ntango mosusu ntango mosusu tozolela mpo na nini toyebi kosenga te, tozozanga mpo na nini toyebi kosenga te, tozokelela mpo na nini biso moko toyebi kosenga te. Tosengaka epai na Nzambe. Ntango mosusu awa na ba, awa na ba, toza na mokili mobimba, mokili, toza na, na mokili mobimba awa tozali, surtout awa na Europe, awa tozofa awa na, awa na mokili, na mokili ya poto, bandeko na biso mosusu baza awa. Ntango mosusu osali deja, osali deja 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans, oza na, oza na mokanda te, oza na mokanda te oyo ekoki kopermettre yo oluka mosala obanda kosala. Ntango mosusu mokanda eza te, ndeko na ngai, mokanda eza te, apres ofandi no kaka bongo, eloko moko mpe osalaka mpe eza te. Ndeko na ngai, senga epai na Nzambe, senga Nzambe, senga Nzambe ke Nzambe, Nzambe sunga ngai, nayaki awa na Europe, nayaki awa na poto mpona koluka, mpona kosala. Nzambe sunga ngai nazwa mokanda wana. Yo osengi Nzambe mokanda na nzela na kondima, Nzambe akopesa yo mokanda oyo osengi mpo ovandela awa na Europe. Bato mosusu ntango mosusu age ya kobala se ekoki, ebongi na ye fo abala, alongwa na ndako ya baparent. Eloko nini yo kosala ndeko na ngai? Fo senga epai na Nzambe, Nzambe sunga ngai, pesa ngai mobali oyo ya malunga, pesa ngai mobali oyo akolinga ngai, pesa ngai mobali oyo akopesa ngai valeur etange naza, etange naza mwasi na ndako ya libala na ye. Pesa ngai valeur, mobali oyo akopesa ngai valeur wana. Nzambe pesa ngai mobali, mobali oyo awuti epai na yo, mobali oyo, mobali oyo ya motema malamu, mobali oyo ya motema mabe te, mobali ya motema malamu, mpo ozala na esengo na libala wana oyo yo osengi Nzambe, osengi epai na Nzambe. Ndeko na ngai mwasi, omona priere oyo okosala ekokokisama. Nzambe akopesa yo mobali ya malamu oyo yo okoki kofanda na ye mpona kosala vie. Ndenge moko mpe, ndenge moko mpe epai bandeko na ngai mibali, oza, oza na mwasi te obala, senga Nzambe, Nzambe, Nzambe sunga ngai, Nzambe pesa ngai mwasi, pesa ngai mwasi oyo ya malunga, mwasi oyo oyo, mwasi oyo ya botosi, mwasi oyo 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 akotosa ngai, oyo akozala, oyo ngai nasala na ye, oyo ngai nasala na ye famille. Okomona Nzambe akopesa yo mwasi oyo ya malunga, mwasi oyo, mwasi oyo, oyo ya botosi, oyo ya malamu wana, Nzambe akopesa yo ye. Mais conseil nazopesa ndeko na ngai wana, yo ozosenga epai na Nzambe wana, yo ozobondela, senga Nzambe na kondima, zala na kondima ete priere oyo ozosala Nzambe esi apesi yo yango wana. Yo ndimi makambo wana, yo ndimi, okomona yango ekokokisama. Nzambe akokokisa losambo oyo osali na nzela na kondima oyo yo, yo ndimi. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete moto oyo, moto oyo azwi mwasi azwi bonheur. Me ngai nalingi nafongola lisusu malamu awa na sasi ke ezali, ezali te ke moto oyo azwi mwasi azwi bonheur. Eza bongo, azwi bonheur, me sikoyo tokoloba malamu, moto oyo azwi mwasi ya malamu, ye nde moto azwi bonheur. Moto oyo azwi mwasi ya, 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 ya nini, mwasi oyo aza ya malamu, mwasi oyo aza ya botosi, mwasi oyo amikitisaka, mwasi oyo asengaka bolimbisi, mwasi oyo asengaka pardon, mwasi oyo alingaka koswana te na ndako, mwasi oyo atiaka mobali à l'aise. Moto oyo azwi mwasi ya lolenge wana, ye nde azwi bonheur. Me moto oyo azwi mwasi oyo, mwasi oyo oyo alukaka koswana, mwasi oyo alukaka bitumba, mwasi oyo ya incompréhension, moto azwi mwasi ya lolenge wana, moto wana azwi bonheur te na vie na ye, moto wana azwi malheur, moto wana azwi malheur. Ndeko na ngai, tomizimbisama te, tokosama te, liloba na Nzambe ezali clair. Eza mpe ndenge moko, mwasi oyo azwi mobali oyo ya malamu, mwasi wana mpe azwi mpe bonheur. Mobali oyo atiaka mwasi na ye à l'aise, mobali oyo alingaka mwasi na ye na motema na ye moko. Mobali oyo oyo apesaka mwasi na ye valeur na, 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 na ndako ya libala to na miso ya bato to na miso ya Nzambe, mwasi wana mpe azwi mpe azwi mpe bonheur e, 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 epai ya mobali wana. Me mobali oyo asaka mwasi ne mal à l'aise, mwasi wana azwi bonheur te, mwasi wana mpe azwi malheur. Yango wana ngai ndeko na bino nazo nazo ko aider bino mpona kotalisa bino makomi, ndenge makomi ya Nzambe ezoloba na biso. Mpo lelo bato mingi lelo bakomi lelo bato mingi na mokili liloba na Nzambe babosani yango. Bato mingi lelo bakomi kokanisaka baposhi na bango. Bato mingi lelo bakomi koteya liloba na Nzambe, azoteya liloba na Nzambe, biti na ye ezali ete ntango mosusu azoteya liloba na Nzambe, liloba na Nzambe wana ye azoteya wana azolinga kofongolela yango bana na Nzambe te mpo bazwa mayele. Me ngai nazoteya liloba na Nzambe, nazosakola yango, biti na ngai ezali ete moto nyonso akoka koyeba, moto nyonso akoka kocomprendre makambo nazoloba. Mpo makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo, eza makambo ya, ya mosuni te oyo tomona alobaki makambo ya, ya nzoto te, me eza makambo ya, ya molimo. Bandeko na ngai, tosengaka Nzambe na kondima. Libondeli na kondima, yango nde Nzambe ayokaka. Nzambe ayokaka libondeli na kondima. Kosenga na biso epai na Nzambe elandisama na kondima na biso. Po jamais mutu akoki kosenga Nzambe eloko, mutu wana asengi Nzambe, asengi Nzambe, asengi Nzambe, toloba lilokaki mutu asengi Nzambe, Nzambe epesa ngai, Nzambe nakenda na, na, na libala, na bala, me bana bazali te. Mutu wana azosenga Nzambe, azosenga Nzambe bana, Nzambe apese bana, me mutu yango azondima Nzambe te. Jamais likambo wana ekoki kosalama epai na biso bana na Nzambe. Ntango yo ozobondela Nzambe, ozosenga Nzambe, fo ndima ke bana oyo ozosenga na, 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 ozosenga Nzambe, Nzambe esi apesi yo bango. Zela bango, bana bakoya. Libondeli oyo osali, Nzambe akokokisa yango, mpo Nzambe ayokaka libondeli ya kondima. Yango bandeko na ngai, soki tozali kosenga Nzambe, tosengaka Nzambe toujours na kondima, toujours na kondima. Kosenga na biso elandisama na kondima na biso elongo. Tokokende lisusu na mokanda na ba Hebreu, na ba Hebreu 11, kuna kuna mpe bazoloba na biso concernant concernant kondima. Mpo eza na bato mosusu oyo Nzambe, eza na bato mosusu oyo Nzambe, Nzambe akumisa bato mosusu, Nzambe akumisa bango na nzela na kondima na bango. Bato wana Nzambe akumisaki mpo bato wana bazalaki kondima Nzambe, bato wana bazalaki na confiance epai na Nzambe oyo bango bango bazalaki kosambela. Ndenge moko mpe biso, biso mpe fo tozala na confiance epai na Nzambe oyo biso tozosambela, fo tozala na confiance epai na Nzambe oyo biso tondimi, fo tozala na confiance na ye, fo tondima ye na mitema na biso, na mitema na biso tondima ye na, na mitema, na, na mitema na biso, na, na, tondima ye na motema mobimba, na motema ya bosolo, tondima Nzambe. Tokomona ete oyo nyonso tozosenga epai na Nzambe, Nzambe akopesa biso yango, akopesa biso yango. Nzambe akopimela biso eloko moko te, akopesa biso yango. Bandeko na ngai, totanga na mokanda na Bahebre, kuna tokomona ndenge bazoloba na biso lisusu. Totanga yango na kombo na, na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Bandeko, totangi yango na kombo na Nkolo. Bondimi awa na mokanda na Bahebre, mokanda na Bahebre, ofungoli yango, obandi yango na 11, okiti malembe malembe ti tosukisi ti na 6. Balobi na biso nini? Soki mutu azali na bondimi, asi azwi eloko oyo atielaka motema. Ayebi makambo oyo emonanaka na misu te. Na tango ya kala Nzambe andimaka bato mosusu mpo na bondimi na bango. Awa na mokanda na, na Bahebre balobi na biso nini? Soki mutu azali na bondimi, esi azwi eloko oyo ye atielaka nini motema. Soki yo ozali na kondima, yeba yango ke eloko oyo otielaka motema esi ozwi yango. Ntango mosusu, ntango mosusu ozalaki na Afrique, ozalaki koloba ete nga soki nakomi mpenza na Europe, fo nazwa mokanda. Ndenge ndenge olobaki kaka bongo mpe ndenge ondimaki, Nzambe amonaki kondima na yo. Yango omoni mpe ntango mpe oye na poto awa, osali pas meme 2 mois, 3 mois, pas meme 5 mois. ozwi mokanda, bapesi yo mokanda. Mpo na nini ke olobaki yango na, olobaki yango na kondima, ondimaki liloba oyo yo olobi. Ondimaki liloba oyo olobi yango Nzambe, yango omoni ke Nzambe tata akokisi liloba yango. Oye awa na, oye, oye awa na Europe, osali kaka 3 mois ya pamba bapesi yo mokanda. Ozomona yango? Mpo ondimaki liloba oyo, mpo ondimaki maloba oyo olobaki, ondimaki yango. Mpo maloba na biso tolobaka eza mpe lokola moko mpe eza mpe moko mpe ya, ya, ya priere. Ozoloba kaka maloba kaka oyo ozoloba eza mpe moko ya priere, mpo ondimaki maloba oyo olobaki. Yango omoniki mpe ntango oye na mikili awa Nzambe osali pas meme, osali pas meme 5, osali pas, pas meme 5 ans na 3 mois kaka ya pamba bapesi yo mokanda. Ozomona yango? Mais eza na bato mosusu babeti ba 5 ans, ba 10 ans, ba 15 ans, aza na mokanda te, azalaka na mokanda te. Ozomona yango ndeko na nga? Eza likambo moko nayebisa bino, secret na biso ezali na sens ke tosengaka Nzambe na kondima. Tosengaka Nzambe na kondima. Po awa awa balobi na biso nini? Soki mutu azali na bondimi, soki moto aza na bondimi esi azwi deja eloko oyo ye asalaka nini, eloko oyo atielaka motema. Ntango mosusu otielaka, ntango mosusu motema na yo ezalaka na mokanda. Un jour, un jour na poto nga funa azwa mokanda. Telema bondimi eza kati na yo, mokanda wana ekopesamela yo na nkombo na Yesu Masiya. Olobaka ete ah, ngai mpenza nde naza boye, funa azwa libala moko ya malamu, libala moko ya esengo. Telema ozoloba yango na, na bondimi nyonso, libala wana ya esengo ekopesamela yo na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Ngai nde naza boye. Oyo nyonso yo ozodeklare na, na monoko na yo, oyo ozodeklare na nzela na kondima, Nzambe akokokisa yango. Soki ozoloba yango na kondima, Nzambe akokokisa yango. Mpo Nzambe na biso az, az, azali disponible mpo na biso. Aza, aza, azali mpo na biso. Mpo na kopesa, mpo na kopesa biso bolamu. Bolamu oyo, oyo abongisela biso. Aza ntango nyonso mpo na kopesa biso yango. Totangi malamu ba, ah, totangi malamu makomi na Nzambe ndenge elobi na biso. Elobi na biso nini? Soki mutu azali na bondimi, asi azwi eloko oyo atielaka motema. Ayebi makambo oyo emonanaka na misu te. Na tango ya kala Nzambe andimaka bato mosusu mpo na bondimi na bango. Na tango ya kala Nzambe andima, andimaki bato mosusu mpo na bondimi na bango. Mpo na bondimi na bango Nzambe andimaka bango bato mosusu. Bato wana Nzambe andimaki bango mpo na nini? Mpo bato wana bazalaki bazalaki ntango nyonso kondima Nzambe na makambo na bango. Na makambo na bango bango, bango bazalaki kosala, na makambo na bango bango bazalaki koluka. Toujours bazalaki kotia Nzambe liboso, bazalaki kondima Nzambe. Yango omoniki awa Nzambe, Nzambe andimaki bato wana. Bato wana oyo Nzambe andimaki, bango na biso toza na différence moko te. Mpo biso nyonso toza bikelamu ya Nzambe. Soki biso mpe tondimi Nzambe na mitema na biso, tondimi Nzambe na bosolo, tozo kobondela Nzambe, tozosenga Nzambe, tozosenga Nzambe na kondima. Nzambe mpe ako, Nzambe mpe akondima biso ndenge mpe andimaki mpe bandeko wana. Soki tozo continuer tokomona ete boye biloko, tokomona ete mpo na bondimi na, na biso toye mpo na bondimi mpo na bondimi na biso toyebi te Nzambe asala likolo na se na maloba na ye. Soki to, ndenge tokontinue na 3 awa balobi na biso nini? Mpo na bondimi na biso toyebi ete Nzambe asalaki likolo na se. Nzambe asalaki lola mpe mokili na nzela ya nini? Na nzela ya maloba na ye. Mpo na bondimi na biso toyebi yango, tososoli yango mpe tondimi yango ete Nzambe asalaki likolo na se. Nzambe asala, Nzambe asalaki lola mpe mokili na nzela ya nini? Na nzela ya maloba na ye. Toyebi yango, toyebi yango mpo na bondimi na biso, yango toyebi yango. Omoni nde makomi elobi na biso, soki tokontinue balobi na biso nini? Boye biloko nyonso oyo emonanaka ewuta na oyo emonanaka te. Biloko nyonso oyo tozali komona, biloko oyo etali lokola banyama ya zamba, bandeke na likolo, bambisi ya mai, biloko ya ndenge na ndenge tozomona na mokili, banyama ya mboka, biloko nyonso wana, biloko wana nyonso wana ezalaki te awa na mokili. Ezalaki te biloko wana. Ntango Nzambe azalaki, ntango Nzambe azalisaki likolo na se, ntango Nzambe azalaki kokela, biloko wana ezalaki te. Me biloko wana ebimaki, biloko wana eyaki na nzela na nini? Na nzela na kondima. Mpo Nzambe ntango azalaki kokela, azalaki koloba ete likolo ezala, likolo ezalaki. Mokili ezala, mokili ezali. Azalaki, Nzambe azalaki kodeklare biloko wana, yango biloko wana Nzambe adeklaraki biloko wana, apres biloko wana ebimaki na nzela na kondima. Mpo biloko wana, liloba na Nzambe ezoloba na biso awa, biloko wana ezalaki te. Biloko nasili kotangela bino, biloko wana lokola banyama baza, lokola banyama zamba, banyama ya mboka, bambisi ya mai, bandeke na likolo, biloko ya ndenge na ndenge tokomonaka na se na moi oyo Nzambe Tata na biso akela. Biloko wana ezalaki te, me biloko wana ebimaki na nzela na kondima. Kondima yango baloba biso ete kondima, kondima kosenga na biso, tozosenga Nzambe, tosengaka Nzambe toujours na kondima. Ntango ozosala libondeli, libondeli oyo ozosala, sala libondeli wana ya kondima. Balobi nini susu awa? Abeli mpo na bondimi na ye apesaka Nzambe mabonza ya malunga koleka ya Kaina. Mpo na bondimi na ye Nzambe alakisaki te azali mutu ya bosembo, pamba te amonisaki polele te asepelaki na mabonza na ye. Atako Abele akufa kala, ndakisa na ye ezali koteya biso tii lelo. Soki tokontinue, tokomona ete Enoki, mpo na bondimi na ye, akufa, akufa, akufa te. Nzambe amemaka ye na likolo mpo azala epai na ye. Ya, ya, yango wana azalaki komonana lisusu te. Liboso te atombola ye, Nzambe ayebisaki Enoki te azal, azalaki kosepela na ye. Kasi soki mutu azali na bondimi te akoki kosepelisa Nzambe te. Bongo mutu nyonso oyo alingi kopusana penepene na Nzambe asengeli kondima te Nzambe azali mpe akopesa mpe akopesaka lifuta na baoyo bazali koluka ye. Ndenge nasilaki koloba bandeko, eza na bandeko mosusu awa na Biblia oyo Nzambe, Nzambe andima, Nzambe andima bandeko wana, Nzambe akumisa bandeko wana. Bandeko wana Nzambe andimaki bango mpo na nini? Bandeko wana Nzambe akumisaki bango mpo na nini? Nzambe akumisaki bango mpo bandeko wana, bandeko wana bazalaki kondima Nzambe. Bandeko wana bazalaki na confiance ya Nzambe oyo bango bazali bazalaki na confiance ya, ya Nzambe oyo bango bazali kosalela. Bazalaki na confiance ya, ya, ya Nzambe oyo bango bazali kobondela. Bazalaki na confiance ya Nzambe oyo bango bazali kosengela. Yango omoni ke Nzambe andimaki bango. Bandeko oyo oyo nasilaki koloba lokola bandeko bato lokola ba Abel. Abel amemaki mabonza ya malamu, mabonza ya malunga, mabonza oyo ya malamu, ya malamu koleka. Apesaki yango epai na Nzambe. Nzambe amonaki mabonza oyo Nzambe, Nzambe amonaki mabonza oyo Abel apesaki ye. Nzambe asepelaki, motema Nzambe esepelaki. Motema Nzambe esepelaki. Liloba na Nzambe elobi na biso ete Nzambe asepelaki na, na mabonza ya Abel. Balobi nini awa na Biblia? Abel mpo na bondimi na ye apesaka Nzambe mabonza ya malunga koleka ya, ya Kaina. Mpo na bondimi na ye apesaka Nzambe mabonza ya malunga koleka ya nani? Koleka ya Kaina, koleka ya ndeko na ye Kaina. Abel ayaki na mabonza ya malamu epai na Nzambe. Nzambe amoni mabonza ya Abel, andimi Abel. Nzambe alobaki nini? Nzambe alobi te Abel azali mutu ya bosembo. Pona pona bondimi na ye Nzambe alakisaki te azali mutu ya bosembo. Pamba te amonisaki polele te asepelaki na mabonza na ye. Nzambe alobaki ete Abel azali mutu ya bosembo. Mpe Nzambe alakisaki yango polele ke asepelaki na mabonza ya nani? Ya Abel. Asepelaki na mabonza na ye mpo mabonza na ye ezalaki ya malamu oyo apesaki epai na Nzambe. Mpo na bondimi na ye apesaki mabonza na mpo na nini? Mpo na bondimi na ye, mpo andimaki Nzambe oyo azopesa mabonza, andimaki ye. Yango ayaki na mabonza ya malamu, mabonza ya kitoko. Mabonza, Nzambe asepeli na mabonza yango. Bapesaka Nzambe eloko ya mabe te. Bapesaka Nzambe eloko te lowaki eloko oyo omoni lowaki oza so na ntina na yango te olobi kaka eloko naza so na ntina na yango te okoki kopesa mpa Nzambe yango te. Bapesaka Nzambe eloko oyo omoni ke eza mpena ya valeur, eza mpena ya motuya na miso na yo, yango bapesaka Nzambe, bapesaka Nzambe, okabili Nzambe. Mpo soki otali na Biblia, soki otali na Biblia, bafarize bazalaka kopesa, bazalaka kopesa Nzambe mabonza ya banyama oyo batengama batengama makolo to nyama yango ntango mosusu nyama yango aza, aza na sante mediocre ake kopesa nzambe yango omoni ke nzambe azali kondima bamabonza na bango aza kondima bamabonza na bango wana te oyo baza kopesa ye bamabonza oyo ya banyama wana nzambe aza kondima yango te mpo bamabonza wana ezalaki bamabonza moko eloko oyo aza so na mposa na yango te alaki kokabela yango nzambe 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 libonza bongo nzambe akondima yango te me nzambe andimaka libonza oyo eza ya malamu oyo eza ya motuya na miso na yo oyo mpena yo ozolinga yango nzambe yango yango sikoyo nzambe alingaka oyo nde kopesa ye ndenge abele apesaki biloko ya malamu ndenge liloba nzambe ezoba na biso abele apesaki biloko ya malamu kaina kaina mpe ndeko na ye apesaki mpe biloko me biloko kaina apesaki ezalaki biloko ya malamu te yango omonike nzambe mpe andimaki biloko ya kaina te me nzambe andimaki biloko ya nani biloko ya abele mpo biloko ya abele nde moto ezalaki ya malamu na miso ya nzambe nzambe andimi yango nzambe asepeli na yango Nzambe alobaki nini ke Abel azali moto ya nani ya bosembo. Tozotanga yango na Biblia awa mpo Biblia yango yango fo totalaka ntango nyonso. Biblia nde yango nde ezali nde ezali nde miroir na biso. Biblia nde yango nde ezali koloba ezali nde ko kolakisa biso ndenge esengeli na biso biso tozala ndenge esengeli na biso biso topambolama. Pamba te amonisaki polele ete asepelaki na mabonza na ye. Atako Abele akufa kala, ndakisa na ye ezali koteya biso tii lelo. Atako Abele akufa kala, me makambo oyo Abele asalaki tii lelo oyo ezoteya biso, tii lelo oyo ezolobela biso makambo oyo Abele asalaki. Abele asalaki makambo ya malamu epai na Nzambe. Makambo Abele asalaki yango mpe biso mpe bandeko fo tosalaka na se na moi. Kondima Nzambe, wana yo ondimi Nzambe, ozopesa Nzambe mabonza, mabonza oyo eza ya malamu. Surtout kutu kondima Nzambe nde yango nde mama na likambo ya motuya makasi na miso na Nzambe. Mpo soki totali mpe na biso tozo continuer awa na 5 tokomona ete Enoki mpo na bondimi na ye akufa, akufaka te. Nzambe amemaka ye na likolo mpo azala epai ye mpo azala epai, mpo azala epai na ye, yango wana azalaki komonana lisusu te. Biblia elobi na biso nini awa? Enoki mpo na bondimi na ye akufaka te. Nzambe amemaka ye na likolo mpo azala epai Nzambe afandaka. Yango wana awa na mokili azalaki lisusu komonana te. Ndenge liloba Nzambe elobi na biso. Mpo na nini Nzambe aelevaki ye? Nzambe atombolaki ye na likolo. Bolimbisi bato. Bolimbisi bandeko. Nzambe atombolaki ye na likolo. Nzambe atombolaki ye na likolo. Ndenge ndenge kaka mosakoli Eliya amataki na nguya monene na likolo, ndenge moko mpe Enoki, Enoki mpe akufa te. Enoki amona solo ya liwa te. Mpo Nzambe ye moko atombolaki ye na likolo. Nzambe atombolaki Enoki na likolo mpo na nini? Mpo na bondimi na ye. Mpo te Enoki azalaki kondima Nzambe. Enoki azalaki kondima Nzambe. Yango te liloba na Nzambe elobi ete Nzambe, Nzambe asepelaki, Nzambe asepelaki na Enoki. Avant Enoki alongwa awa na mokili, avant Nzambe alongola ye na mokili, atombola ye, Nzambe alobaki ete Enoki azalaki kosepelisa ye, mpo Enoki azalaki kondima Nzambe. Enoki azalaki na confiance ya Nzambe na ye, azalaki kondima Nzambe toujours na motema na ye mobimba, na makambo na ye oyo nyonso azalaki kosala, azalaki kondima Nzambe. Yango wana azalaki komonana lisusu te liboso te atombola atombola ye. Nzambe ayebisa, ayebisaka Enoki te azalaki kosepela na ye. Liboso Nzambe atombola ye, Nzambe ayebisaki Enoki ete Enoki ozosepelisa ngai. Nzambe ye moko ayebisaki Enoki ete Enoki ozosepelisa ngai, ngai Nzambe na yo. Yango omoni ke yango omoni ke Nzambe atombolaki Enoki. Nzambe atombolaki ye kuna na likolo. Nzambe atombolaki kuna na likolo na sens ke akende kofanda place ye moko Nzambe avandaka. Na sisi balobi na biso nini? Na sisi balobi na biso ete. Na 6 balobi na biso nini? Ba 6 balobi na biso ete kasi soki, na, soki mutu azali na bondimi te akoki kosepelisa Nzambe te. Balobi ete soki mutu azali na bondimi te, soki mutu aza na kondima te, mutu wana akoki kosepelisa Nzambe te. Nzambe akoki kosepela na mutu wana te, mpo mutu wana aza na bondimi te epai na Nzambe. Yango wana Nzambe akoki kosepelisa, Nzambe akoki kosepela na moto ya lolenge wana te, moto wana oyo azangi bondimi. Bongo moto nyonso oyo alingi kopusana penepene na Nzambe asengeli kondima te Nzambe azali mpe apesaka lifuta na baoyo nyonso baoyo ba bajali koluka ye. Bongo moto nyonso oyo alingi kopusana penepene na Nzambe, moto wana asengeli, moto wana ekoki na moto wana ete andima ete Nzambe azali. Nzambe, a, a, Nzambe apesaka lifuti epai na moto nyonso oyo azali koluka ye. Moto nyonso alingi kopusana penepene na Nzambe, elakisi kopusana penepene na Nzambe elakisi ete moto nyonso oyo azali koluka Nzambe, moto nyonso oyo alingi Nzambe, moto wana esengeli na moto wana ete andima na motema na ye mobimba, andima ete Nzambe oyo ngai nazoluka, Nzambe wana azali, mpe Nzambe wana akopesa ngai lifuti mpo ngai nazoluka ye. Mpo ye moko alobaki yango na mokanda, awa na mokanda alobi ete moto nyonso, esengeli na moto nyonso oyo azali kopusana andima ete Nzambe azali, mpe Nzambe apesaka lifuti epai na bato nyonso oyo balukaka ye. Yango ndeko na ngai, ndeko, ndeko mobali, ndeko, ndeko, ndeko mwasi, soki ozali koluka Nzambe, ozali koluka Nzambe na bapriere na yo, ndima ete Nzambe oyo ozoluka, Nzambe azali. Nzambe azali, mpe okomonaka Nzambe akopesa yo lifuti. Nzambe akopesa yo lifuti na oyo nyonso yo ozali koluka. Nzambe akokokisa posa ya motema na yo. Nzambe akokokisa libondeli na yo. Wana yo ozali kondima ye. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso awa ete soki na kondima, soki na kondima te ekoki kosepelisa Nzambe te. Soki mutu azangi bondimi, mutu wana akoki kosepela, mutu wana akoki kosepelisa Nzambe te. Nzambe akoki, Nzambe akoki kosepela na mutu, na mutu ya lolenge wana te. Yango bato nyonso bazoya epai na Nzambe, bato nyonso bazopusana epai na Nzambe, ekoki na bango bandima ete Nzambe azali mpe akopesa lifuti epai na, epai na biso, biso baoyo tozoluka ye. Yango na bandeko na ngai ya bolingo, bana na Nzambe, peuple de Dieu, Nzambe mpena apambola biso, apambola bino koleka, apesa bino, apesa bino mokama na, apesa bino mokama na mokama, apesa bino mokama na mokama, akokisa baposa ya mitema na bino, akokisa bamabondeli na bino. Nzambe apambola, apambola, apambola susu koleka. Baoyo bazangi mikanda awa na Europe bazwa mikanda, baoyo bazangi mabala bazwa mabala, baoyo bazo, baoyo bakenda mabala bazali koluka bana, bana, bana bazoya te na, na libala ya azali bana bazoya te. Nzambe afungola, Nzambe afungola mabota bazwa bana, mpo Nkolo alobaki ete kati na Isalaele ekomba, ekomba akozala te na Israele ekomba, ekomba akozala te mutu, mutu moko te oyo akozala lokwake oyo azangi, oyo azangi kobota. Mutu nyonso akozwa, akozwa, mutu nyonso akobota. Ezala kutu ba Ana, ba Ana baoyo bawumelaki mpo bazwa bana, mais suka suka bazwaki bana. Yango ndeko na, ndeko mwasi, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, yo oyo oza na situation wana, zala na kondima ke Nzambe, Nzambe akopesa yo, Nzambe akopesa yo lifuti. Zala na kondima Nzambe un jour akopesa yo oyo ozosenga. Akopesa yo. Nzambe na biso azali, azali, Nzambe na biso azali malamu. Aza na bolingo, aza na boboto epai na biso. Aza na motema malamu epai na biso. Liloba na ye elobi ete Nzambe na biso asilikaka noki te. Soki alimbisi masumu na yo abosani, akotangaka yango, akotangaka, akotangaka yango lisusu te. Aza na bolingo monene epai na biso. Yango nazotalisa bino, nazotalisa bino ete bakalite ya bolamu ya Nzambe, eloko moko te Nzambe akoki kopimela yo ndeko na ngai. Nzambe, Nzambe akopesa yo nyonso oyo ozali koluka. Nzambe akopesa yo mokanda mpo yo ovandela awa na Europe. Akopesa yo mosala. Nzambe akopesa yo ndako. Nzambe akopesa yo libala. Nzambe akopesa yo bana. Nzambe akopesa yo, akopesa yo nyonso. Soki mpo ozoluka voiture, Nzambe akopesa yo voiture. Okosomba voiture wana, okozwa yango. Mais nyonso wana, senga yango na kondima. Soki osengi na kondima, Nzambe akopesa yo yango. Yango tika ete Nzambe apambola, apambola bino, apambola bino koleka. Nyonso oyo bozoluka epesamela bino na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Epesamela bino mpe boyamba yango na nzela na kondima. Boza na yango deja wana, bondima ete boza na yango deja wana, bozosenga epai na Nzambe. Mpo loboko na Nzambe eza mokuse te ete ezanga kopambola. Loboko na ye esembolami mpo na kopesa biso bolamu. Nzambe apambola biso, biso nyonso tosili kolanda ba information oyo ya bokonzi na likolo, ba exhortation oyo ya sango malamu. Nzambe apambola biso, apesa biso su mokama na mokama. Mpo na lelo ba exhortation na biso ya bokonzi ya Nzambe tosilisi yango awa. Tobondeli na nkombo na Nkolo Yesu Masiya mpo na kopesa Nzambe Tata merci. Seigneur, topesi yo merci mpo te ozali malamu. Tika ete nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule. Seigneur, nazali kotika ntango oyo malamu oyo oyo esili biso bana na yo Nzambe Tata kosala ete Yawe Nzambe partage ya sango malamu na bandeko na ngai nyonso oyo bazali kolanda biso na sango malamu oyo. Tika ete bandeko nyonso oyo basili koyoka liloba oyo Yawe Nzambe Mokonzi bazwa mokama na mokama, bapambolama, bapambolama lisusu koleka Yawe Nzambe. Oyo nyonso bazali koluka epesamela bango, mpo te Tata na biso Nzambe, yo ozali na nyonso. Likolo na se ezali ya yo, nyonso eza na mokili ezali ya yo. Eloko moko te yo okopimela biso, nyonso tokosenga na nzela na kondima ekopesamela biso. Tata, zwa lokumu mpe nkembo na nkombo kitoko ya mwana na yo Yesu Masiya, oyo azali Nkolo na biso, oyo azali Mokonzi na biso, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur.